alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée. Bandeko balandi émission to solo la yango na Mamour Lompinga na pesi biso bambote bisika tozali bachar internet na biso bandeko ya bana bilaka TV ya Mamour apesi biso bambote bisika tozali ya Mamour atombola na nzamba Israël na grâce pengolu oyo asalaka biso poete kolala kolamuka eza habitude soki omoninganga na moni ezalaka sujet kokumisa nzombe pona ya Mamour wana ya Mamour aeli biso to solani na mokona lelo ya Mamour aeli biso tout se fait ici bas omoni ndingo komi mal à l'aise bandeko ya Mamour lisolo aeli biso omoni ndenge komi mal à l'aise omoni ndenge komi mal à l'aise tout se fait ici bas atako ngai na moni yote kasi nzambe azomona yo bandeko ezali lisolo kitoko ya ndeko na biso moko ya mwasi apesi ya Mamour alobi ya Mamour o ezali histoire vraie ezali lisolo na ngai moko moyena leka na lobango bo ezate po eza makambo mokili to ebite tout se fait ici bas mokili pe ebaluka ka yango ya Mamour beta yango na kosepela makasi soki obeti yango na bosembo nyonso wana lisolo ndeko na biso ezani ni bandeko ndeko na biso aza angolana akendaki na ye na mibembo na mboka ya China akendaki na ye na Chine bongo kosala ba cours na ye akendaki kotanga kuna akendaki na ye kuna po ete akoma lobi interprète awa na mboka na biso Angola ya ba chinois po na projet moko ya monene na mboka na biso Angola oyo koya na mikolo oyo ezali koya e bandeko ndeko wana kokoma komaki akendaki kokutana bandako kaka nde toyebi bandeko tozali banda toyebi ezalaka na mo bandako mosusu eza deja balua boye bozosalela salon moko bino nyonso cuisine moko bino nyonso kasi ba chambre eza différent et ndeko na biso ayeba kokoma kuna epa ya bandeko moko bayeba koyamba ndeko na biso ya mwasi wana akomaki kuna bandeko na ye bangolano bayeba koyamba ye bisika akomaki bandeko na ngai asalaki pe famille na kati ya lopango o bango bavanda kaka ndenge ya Mamour abetaka tour na Africa du Sud wana na Kin Express ambassade surnommée o to bengaka bisiko wapi tozalaki biso nyonso ebele na ba Francine esike na sifa bolongo tozalaki biso nyonso kuna na ambiance kitoko ezalaka na kati ya ndako na biso bandeko ndenge moko pe ndeko na biso akei kokalia kuna na Chine bongo akende kokutana ndeko moko ya mwasi na ebe kosala vraiment ki camarade oyo eliaki pe ndeko wana ya mwasi vraiment bakoma kilokola ya na leki ndeko na biso ya mwasi oyo ya kutaki kuna ndeko wana azalaki marié na mobali na ye na kati ya ndako bongo na chambre na bango babandaki vraiment ko partager et yepe azalaki côté mususu me bayebaki toujours kosolola ndeko na biso akenda ba classe na ye kaka normal ebo momesana na bana oyo bakendaka pena kotanga ndeko na biso azotanga wana ndeko na biso bandai kotanga na nzela kaka ndenge ezalaka mwana mwasi akufaka na ye na mboka te mwana mwasi akufaka pe nzala te bisika wapi atambolaka surtout soko ozali na misu ya pongo pe ozotambola na Saint Esprit kati na yo okokutana kaka na bato ya malamu oyo bakoyeba kosunga yo ndeko mwasi wana na badifficulté pe bakutanaki nango ayeba kokutana ndeko mobali elenge mobali moko kitoko oyo tolobaka bonito mobali kitoko mbinga ya mobali akutanaki na ye kuna na mboka wana ya Mamour atalaki na foto ya mwana mobali wana vraiment yango ya Mamour azokumisa mwa elenge mobali aza kitoko nzamba pambola ye mwa mutuka mwa vi malamu kuna na mboka na biso ya Chine bandeko akomaki kozwa ndeko na biso ya mwasi lokola petite chérie na ye bakomaki kovivre et biso moko toyebi eza na bagarçon mosusu baza baresponsable soki ozovivre na ye alinga vraiment te trop parler olobaka betaka mwa bamasolo te mpo mokili oyo eza na mwa baréalité ebele ndeko wana akomaki kobima na tonton na biso kasi tonton na biso wana ayebaki kobimaka na fille wana me asignalaki ndeko mwasi ayebisaki ye nalingi te makambo na biso mibale bato nyonso bayeba parce que awa ezali place moko ya malamu te mwa yo yebi bisika biso tozali mwa poso mwindu mwa kisongi ezalaka ebele me ndeko na biso ya mwasi lokola azalaki na elie oyo ayebisaki ndeko wana mwasi po ete aza na ye pe marie ayebisaki ye otikalaka na chambre na nga otalaka chambre na nga na bimi na nga na tonton na nga soki adeplace ake kositale ndeko wana alobi na bimi na tonton na ngai itikala osurveille chambre na ngai atikaki vraiment apesaki moninga confiance ndeko oyo akutanaki na ye bazalaki pe bango moko lokota moko bango na bango bakoloba pe lingua ya portugaise vraiment babandaki vraiment koyoka na kitoko ndeko na ye ya mwasi oyo akuti na mboka wana
bandeko bazalaki toujours pour continuer na ndeko nzoka ndeko wana ya mwasi mosusu malgré aza marié akomi na ye kosepela bongo na tonton chic tonton oyo aza bon chic bon ja tonton ya kitoko tonton ya propre lokola ba honorable Pascal Pembele balobi mobali ya kitoko oyo atelemi soki omoni ye il faut kaka otia offrande soki aza na église epesa pasi te douleur te ya mamour kande azoloba bandeko na ngai ndeko na biso ya mwasi wana akomaki kosepela na ndeko wana ya mobali akomaki kosurveiller ndeko na biso ya mwasi soki ndeko na biso ya mwasi akei omona akomi kobenga ye na ba appel à vérifier vraiment si et seulement si akwei na libaku ya tonton wana parce que tonton wana oyo babengaka ba tonton bonjour tonton bonsoir asuka aka wana boa noite bon dia akabo adevelopaka lisolo na batu te kasi ndeko wana ya mwasi azwaki bondia boatarde feliz noiti epi badevelopaki masolo mosusu kaka ndenge biso mpe tolobaka il faut que la chance elokese na okozala kitoko pembe okozala nini kasi bozana badifférence ya chance ya nzoto makila ya nzoto etambolaka ndenge moko te tokosaka te bandeko na ngai ndeko wana ya mwasi ayebaki kopesa confiance na ndeko ndeko akomaki kosurveiller obimaka pena na ye ya solo komona bengi na telefone abi nabimaka na ye pena omona yango mpe na video abengi appel video bwa yambi ndeko azofilme azolakisa ye mpe etala ndako ya tonton yango yango vraiment ndeko na biso ya mwasi malgré azalaki na kati ya ndako ya libala akota na ye deja niongo ya tonton na biso akolingo na motema na ye ya ndeko na biso ya mobali alobi bafi mosusu baza na chance ye moto ayedeka lobi tonton bondia botarde azwi ye muta koma kate tonton na balobi a développer lisolo na batu te do yeso bomoni ega ezalaka bonjour bonsoir bonne nuit bon dia esuki wana akendaka na ye likolo te bandeko ndeko na biso wana ya mwasi akutanaki pena na occasion ndeko wana komeka kolandela ndeko tonton yango mpe nzoka azali na ye loboko pete lokola mibali ya bandundu ville balobi azalaki vraiment loboko boye social papa social lokola mibala ba mongo balobi azaki social donc azopesa azotala te balobi kaka tango bakutanaki na fille wana la fille a changé totalement kabelo biso eloko nini chenette biso eloko nini elamba lisusu eloko nini ndeko na biso vraiment a se retrouver na tonton wana ndeko na biso akomi koya kobetela ndeko wana lisolo alobi yaya tika biloko mosusu tobetaka kara tala vraiment mwana mobali batukutu balobaka aza na eloko te nzoka nde ndeko vraiment aza nango yaya oyebisaka nani obetelaka nani lisolo mpukwa ndaku mpukwa abattoir yaya ndeko azokota nyonga bolingo ezokola kaka kati na ye ezokola kaka kati na nyonga bolingo ezodevelope ndeko na biso yebisa bitala ndeki papa azosalelanga tonton azosalelanga kitoko vraiment na sepeli na ye boyeboye ndeko na biso wana ya mwasi azalaka pe na jeune garçon moko boye abanda ko déranger ye tango ya yaki kuna na Chine abanda ko déranger vraiment abanda olinga garçon na te mais garçon pe abanda ko kabila ye moni ba mibalo basi mso azana lingi na ngai yote mais yo moko osalelaka nga tonton m'a donné je vais manger parce que je suis né avec beaucoup de garçons s'il vous plaît maman anga botinga boye mibali boso bobali na sima donc nabotami moi singa moko donc ensuite tu me donnes je vais manger mais je ne suis pas obligé de t'aimer désolé bande konde on a vu ça moi si abanaki toujours kolia na mais ayebisa inde bona vérité lobinga te ngana ye akotanga na ye mama bolingo te na ye kotanga tellement rejeta kinde ko nde bona moi ça kebetela nde bona mobala lobi ye fi wana rejeta ki o monte ke alingi tonton kingani tonton bondia alingi pe tonton bondia donc ndeza pena na minute oyo na tonton bondia bolingo makasi ende kwana mobali ayaki kosala neti mo ba trouble pas tonton bondia tonton bondia monaki ngo vraiment eloko moto a minimiser parce que ebi wapi na ndeko wana mwasi baba na ina bango konsola nde bande ko développer makamna bango tonton déjà motema na ye ekei epa ya ndeko na biso ya mwasi bande ko na ngai ndeko na biso ya mwasi ayebi kozwa ba diplôme na ye ba brevet na ye azwaki ton na ye kokaki fala zonga vraiment tonton bondia asalelaki ye ya kosakana te tonton bondia pena lakisaki ye o balobaka bwa courant alakisaki ye motema malamu alakisaki ye ke okoki kobosana nga lisute na vie na yo bisika nyonso kokende na kozalaka kaka kati na yo po nini tonton bondia
a proposé que libala te, a proposé que le côté kasi babandeka ko vivre kon amoura en nexo to lobaka. Abandeka kon amoura na e chérie copine et babandeka toujours ko vivre bongo vraiment tonton Bondia ebe ko sele kasi ndeko ya tikala kiwana. Oya zana ndako na libala. Ndeko lokola mona ki tonton Bondia azo salela ndeko malamu. Mama Blanche Kazola. Balobi ndeko na biso lokola kota ki nyongo mama océan du Congo lobi jamais ngana koki kotikela mama Blanche Kazola papa Flori Kazola jamais na kotikela ete il faut na landela papa Flori Kazola bandeko na ngai ndeko na biso wana ya mwasi ayeba yi kolandela sikoyo tonton Bondia tango tonton Bondia atikali akomi ko utiliser ba flash de serpent Zaba vene ya makasi tangu ndeko na biso wana akei amuni penake espace etikali atuni ndeko na biso lobisi ko ndenge ozongi na yo boye ndenge ozana okuna na Angola tonton Bondia bozo développer ndeko na biso lobi tonton Bondia tozala na bien to bengana ka tonton Bondia za ange na ngai ona kutana kine na kata Chine sans tonton Bondia na ngai na zala ona zate tonton Bondia sikoyo bo vivanga ndenge nyoka za ko tuna ndeko ba question ezala ki ba flash na zo luka ko récupérer po ba ko boka ba et pas à tonton Bondia. Akumba masolo basola kanande wana biso mwasi akenda ko ebisa tonton Bondia. Akumba akenda ko ebisa tonton Bondia bandeko. Mobali arotika la mobali mwasi pe aozalaka mwasi. Biso moto yebi na condamner mama na ngapona ni. Na condamner mama na ngai pona nini na condamner papa na ngapona ni parce que déjà na kati ya jardin de mwasi aliaka déjà pomme wana ye nango apesi mobali aliaka na ye mwasi soko yeka komitika na lokola likaya kwa sala kindeki na moto na palanka okoliama na yo kaka na papa na so basonga na pokwa okikaya kwa sala kindeki na palanka eza fait so ibazo tumba ndeko na biso ya mwasi asala ki nyonso a récupérer tonton Bondia et aye ko sala nini aye ko benga tonton Bondia jour moso ete tonton Bondia ngai mobali nanga to bebani to zwani ba problème kala bo mobala bengani nga naza sus nesika ya kolate tellement tonton Bondia azana nesika ya kitoko tonton Bondia azana place ya bien tonton Bondia motema malamu pe eleka ki tonton Bondia bandeko na ngai kozala motema malamu ya boye ezapeli lisumu tonton Bondia eba ikozwa ndeko na biso mwasi achaki na chambre moko kaka wana na hotel oyo ya bandai kufanda et tonton Bondia qui parage une fille wana zo pesa epe ya kolia po ayeba ki bazalaki close bazalaki vraiment ensemble junto nande kona biso ya mwasi oyo azonga ki na ye Angola na wana mususu bango na bango baza bandeko tonton Bondia azwaki ye penza po ba ye bakaka ndenge ya kosoigner po na tonton Bondia pe ndeko na biso akendaki Angola tonton Bondia pe déjà asi akaka ki est déjà atelaki moi crois mon na motema mais azali toujours poser la leton oyo ko koka tonton Bondia azali toujours koluka mwasi malamu ni akova na parce que basi ebele bande ko na via tonton Bondia ezaki pona mbongo pona business pona ko profiter sur tonton Bondia yango tonton Bondia agardaki relation na une jeune fille et puis jeune fille n'a pas qui très poli abandaki toujours pour soigner ba relation na tonton Bondia et bande ko na ngai ndeko wana ya mwasi ayeba ikokwisa tonton na biso Bondia amemaki e vraiment na mbetu na ye ayeba ikokwisa tonton Bondia biso moko toyebi bana basi soki déjà préparer qui vraiment tonton Bondia na liste na lobinga vraiment qui écoute tonton Bondia il faut alia paku ya bakulutu de longo na ngai et puis ayeba ikolekisa tonton Bondia na paku ya bakulutu kasi tonton Bondia azaki onzire nelo ensemble parce que l'histoire tongo babeteli mamour tonton Bondia après avoir kosala makambo wana abana isukolobisa mwana mwasi wana te mwana mwasi na kosa tonton Bondia ke mobali na ye babeba ni nzoka akosi mobali na ye lobi a déplacer mukie ati kosalisa ndeko na ye moko boye nzoka asalaka rapo azwa tonton Bondia kabela e bandeko la ngai kokanisaka na yo te lomona bena na makanisi na yo ndenge papa Laure le jeune millionnaire Kibunzi ndenge asalelaka grand prêtre mère Colette Kibunzi ndenge osalelo jamais ata mokolo moko te kotiaka yango ata na calendrier na oteke o mobali ya moninga na nga mobali ya ndeko na nga mobali ya connaissance na nga nalinga ye mpo namoni ke asalelaka connaissance na nga ndeko oko se retrouver na village si je savais. Je vous dis ndeko na biso akendaki pa tonton Bondia po tonton Bondia apesa ye eloko
Po tonton Bondia a fongola ye piste parce que biso moto yebi mboka na biso Chine. To yebi ke za na biloko, eza vraiment na biloko o etekamaka. Vraiment avec 1000-2000 dollars na Chine, eza na bato na Angola bazon voir manango. Tonton Bondia aza kote wana batio ya biloko wana ya business. Ndeko na bisa mwasa kanse soka mitike pa tonton Bondia kozwa azwa te loko te nedej et pas tonton Bondia. Bande ko tonton Bondia pe a garder relation na ena mama Bondia oyo atenda Luanda. Batika na bango kaba solo la kana mama Bondia na eba kabona ta mukolo moko te na mama Bondia ne vraiment ba développer kaka toujours. Ende ko na biso wana ya mwasi na Sonia tikala na ngone loko ya sala ndeko akoma ko benga neti ko luka ko flasher ndeko po yeba soki tonton Bondia asinyala ki ndeko na biso ya mwasi. Bande ko komi ko luka ko yeba tonton Bondia asinyala ki mwana mwasi po mwana mwasi wana bazala kaka bien ba solo laka. Or mwana mwasi wana pe azan intérêt na pas tonton Bondia parce que oya mwana ke pas tonton Bondia mwana mwasi wana kuna ayebite pa kutana ki makamuna ya bien et pas tonton Bondia lobi atana yoki atana senda sani na kaka munoko na yebe mwana mwasi wana oya biso awa mama Bondia tikala pe kotuna tonton Bondia te bande ko bo comprendre nga Bondia eza mbote na biso ototanga ka kombote to che Bondia donc veut dire papa Bondia na mama Bondia ndeli solo yango eza ya biso ya Luanda bandeko mama na biso wana agarda likambo wana ndekona ya mwasi ayeko yoka sango ke tonton na biso Bondia na Chine alingi abala ndeko na biso Bondia ya Luanda epesi lokola kipelekese amoni kaka ndenge ndeko asololaka na ye bien yakanisaka ndeko wana mwasi ayebi te ndeko wana mwasi ayebi tonton Bondia solola na ye deja makambo wana a expliqué makambo ndenge lekaki mais ndeko na biso asolisaka ye kaka ti lelo atikala pe kotuna te a respecta tonton na biso Bondia na respect oyo abane kopesa ye pe na amour pe na ono surtout tonton Bondia asalela ye a respecta ki ye vraiment et maman Bondia c'est une femme sage. Vraiment la fille là quand azo beti na ngani solo azo seka kutu ye moka lobi ndeko na ngai kota na WhatsApp ko tala ndenge lela koma na culpabilité anima kiteke ngai na tonton Bondia lobi relation ki kozala mais tala ndenge asala kingelo kwa boye so ipe tonton Bondia azaki mwana mobali moko boye oyo akotaka na ba bêtises wana ka ba continuer ka ba jeu wana omonde ke ngai sala ndenge mususu yaza pembe yaza kitoko yaza boye ngana za boye kasi nga naza na ba saveur na nga gloni lunga za na ba saveur na ye mwana mobali Simon Mukuna wetu aza na ba saveur na ye moto na tembe Samuel Kiala azana ba saveur na ye mutu na mutu ayebi ndenge azala makambo na ye abule padre na ba saveur na ye yo oki jamais kokota na ndenge bazwelaka mama Océan du Congo na kati ya États-Unis ale yo koloba ke te ngai fona leka mama Océan du Congo dino lo choix esimba te Joy Lompinga esimba te ndeko na biso ya mwasi bandeko lisolo kitoko nesi tokataka abule padre ndeko na biso mwasi aziki pelekese bule baluki ayoka ke mama Bondia il faut matachine akende ko ba officialiser makambo na tonton Bondia epesa e vertige na mama Bondia ba yeko kufela papa na bango tango bakufeli papa na bango na loi na tonton Bondia atindi ba contribution ba ndeko ya tonton Bondia bakomi ko na ba camarade na ye ndeko na matanga azoko yebisa mama Bondia alobi skizinga tikana yebisa yo ngamukonde na sala kiboye mwana mobala batukutu azana na problème te nde ozomona bo ngamu ka motu na lukati na séduire ye kaka pona sa nini na bimana yo moni na yeba ipete ke lobi bino mbale boko bala na boye mama Bondia vraiment atianga boye toloba nini mandalisha azengo bena boîte yango na lishu donc kipeyete ayebise ka lobi moni na vanda atana oki papa Bondia obimana nani mais oyo ka papa Bondia azala kapona nga yango kaka nga na ko continuer na papa Bondia nanga bande ko mama Bondia pesi biso lisolo kitoko oyo alobi na biso bande ko tolanda lisolo na bokebi makasi siko mama Bondia allo belande ko mwasi wana ke na yebi nanga komi tungisa matepo mama Bondia na ndeko wana ko solo ndeko wana ko mokima mama Bondia comment sentir culpabilité yango ya mamour alobi omoni ndenge o kangami omoni ozo ko pesa muninga no mbote te muninga no boswani te bobebani te
Olga Mbambi, maman na degausha nongi. Leki ya Nadej, yaya ya Nadej. Bobe banite. Mais on va kolobisa na dete pour non kolobisa ya Nadej te poani pour bobe banite. Mona ya maman Matondo Kembi. Nasha Maturuma, Matumona. Tobe banite. Mais pourquoi tozo kokate kolobasiko vérité? Au moins nenge mutu et assassiné ozo kokate. Na WhatsApp bazana muninga mais azo kokate. Bande kona ngai biloko ya muninga eza ya yote. Nenge balingaka muninga bakoyi kolinga yo bongo te. Biso nyonso tozaka na posa tozala malamu na vie bande kona ngai. Mutu moko te na vie alinga azala mabe. Bande ko église ezali pasteur bazali, on attend comment pasteur n'a profité vraiment pour sa montée, na père spirituel nangai le révérend Léonard Louemba Teko, le père des CGD, et mon papa pasteur Michel Tango. Molongani ya mama Niki Tango na pesi obambote bisika ozali pasteur Didier Lumpinga na pesi bino bambote boluka bokende oswana basali na Nzambe mosali na Nzambe asunga yo yaya Nzambe atia biso nyonso tu bilembo kati na biso tozana ba grâce kati na biso soki ozaka na ona koloba na yo lipamboli eza na kati soki ozaka na kolela na yo lipamboli eza na kati soki ozaka na kobina na yo lipamboli ezali na kati Nzambe atia mutu nyonso na lipamboli na ye tika etape ya moninga koluka to kwei étape ya moninga po ndeko na biso aya ko kweya bande ko wana to komi na biso na suka na liso na biso ya mukona lelo bande ko na ngai ya mamuro ayela ki biso to solola na bino elongo na mukona lelo monseigneur Alino Moke na bosa note bisiko zali ainsi que mon papa chéri papa qui l'aime homme plus l'homme que j'appelle l'homme plus c'est l'homme de parole papa là où tu es je te salue et je salue tout le monde ba fan nyonso ya mamuro alinga rabino mingi bana Canada boza ya maman na kati ya motema boleka pe belé so inatangi moko mso abeninga siliki bana États-Unis boza ebelé na lela bino ya dega na linga bino bana ya Angola Luanda Maya chérie Olga Mbambi maman na dega osha nongi toza ensemble yaya bana ya Angola Luanda toza toujours ensemble na bino na bosa nite bana Congo Kinshasa papa autorité morale Jacques Massamba toza ensemble tuna abou le padre alobi émission ici la boye ciao équipe technique ya Congo na pesi bino bambote bisika bozali maman Sion du Congo tia mon mwintu alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée